mwe. Mama nangai. Mukulango na seko bonga mapoto kende ba kunongongo. Na yebi nangai ba mbunya ba ndiyo. Na korali korali na biso ba mfita kango partout. Oya mbalonge ba mfita ki biso na kunongongo moto kende ko yema. Mulimu nda kisingai. Katika na biso ndi na kisani na kota na mulimu. Maka mulimu. Wana na tongo mwana ngasi na yebi seke ki papa na za tikete ya kende. Mbunya ba ndiyo nda iba ndiyo nda mwana. Ngapuna kukambili na kuwana na ya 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 nangai. Ya ya. Nazana tikete bandinga basi ba kokisi nani etike ngana tike nani kokite oh mama na yebi na poko tongi soki na ye na ko pesa yo tike nayo poko ende kuilongongo kende ko yembe na nzambe na yebu na ba poko ba disine fer bebembe fandi wana ngapena koti na ye naza ko na ye na betika na sibongi sabiloko sina bongisa ki deja sakose sikona kalinga kaka Thompson eh. Ona kwa mema na nzela, ona kwa lena na nzela. Nazoka linga Thompson, sikoyo. Na yoka, boye. Na yimbangu bada. Masasi ye, beti mbala niboso. Ngabe, masasi yo, zo beta. Na kanisi, ezali kaka po na mobuli ya ibembe, ezali awa ne pembe na bisu. Na vandi. E beti yiso makasi. Ngabe, Oli zali kama mususu. Ezali kama mususu. E beti yiso makasi. Kasi ya koleka mtu nyo, na motema na ngei panza ni ingabite. Tika nabi malibanda. Nabi malibanda boy. Ay. Oh babo mi mtu awa na koya. Terasi awa, terasi ya mwenye. Hmm. Na terasi kaka awa. Pa meme zero metu. Hmm. Pa meme zero metu. Oh, oh babo mi mtu, oh babo mi mtu. Na, ne. Ah. Na tala boy, na yoka boy. Pa ya ndeko na yi wana di basimbi. Oh mwano yu. Basi mbi, babomi ya ya, babomi, babomi liye na nini, na ndenge nini. Ay, toko miko baluka wano. Na baluki, na baluki, na baluki, na leli, na leli, na leli, na leli. Nzambe. Eloko na chaka motema. Yasole na chaka motema na yomoko nzambe na ngai. Bo yonde mtobate la kangamu wana wana. Bongo nzambe. Otiki ngana likambobo ya ipona nini. Ya ya. Nzambe nangai. Nzambe nangai. Siko ngana kinatsi na zobo ngisa sako si pona kene kulungongo na kene koyembe na nzambe nangai. Nzambe nangai. Walaki mwindu. Bongo mwana ngo otiki nga mwana obo ndenge nini. Otiki nga mwana obo ye pona nini. Obate li yete ndenge nini. Na hivi ka obate la kangana makambu nyoso. Bongo na derinye mitaba tuwana kana mkolo ngo na zoke nekoyembe leona kulungongo. He? Eh? Na kulungongo sikoyo okate mwana bakata mutu. Nzambe. Nzambe nangai. Kotika ngai te. Kotika ngai te. Makila oye bimi na kati ya mwana oyo. Enganga kana mituna bango. Enganga kana minongo na bango. Bazwa kimya te. Bazwa kimya te. Bango mungu ba yako mili akisaka tangu nyoso kenga yoyo. Nga yoyo mtu na sali bongo. Nzambe na tiki likambona maboko na nzambe. Nzambe akate na ngali kambona. Po. Tala nga pauvre moi. Tala ndenge na kauka. Na kauki pona nini?
pona koluka pona kotale langai tale langali kamboyo tale langali kamboyo mwana kunda mwana zate kutuna lwambo meyete kala muta edai mwana iwana iwana swazi balungoli sinana kusama nikutelo mete azala na masasi na nzoto Moyo kolongo ya kwezata. Bazo senga nga mili, sio kisengi mili dolari. Sio kukomele mili. Nungu za mungu wapi na zali yao. Azo baka senga mili. Nuna hati mili baka pili. Oh, nzambi oyu. Nzambi oyu. Tale langa ili kamboyo, papa. Tale langa ili kamboyo, mukonzi. Mukonzi, tale langa ili kamboyo. Mama Olive. Kote langa ili kamboyo. Na mwoni, esikila kubandele na mwoni angote. Esikila kulukila na mwoni angote. Mwongo, nyo.